Bonjour Bandeko, soyez les bienvenus chez Maman Lydie. Bandeko, Brambo est passé. Cindy a l'obarata et a lobby. Bomoni na tion a Cindy a lobby. Omoni na vie. Na vie, yongo ba mikolo ba loba. Na vie, avo loba, il faut tourner langue na yo. Ba lobaka 77 fois. Hein? Il faut tourner langue na son abosanite 77 fois. Avo loba, langue na yo. Manike alobaki alobi alobaki azoloba ke fali Cindy abimana fali sikoyo Cindy amoni moyete na kamuku Cindy pona répondre ngo Cindy amoni moyete leke liye a répondre kuto wana siko probleme ezali omona vi tant to loba makambu bandeko eza bien tant ozoloba makambu il faut ko assimer. Il faut qu'on assume ba propos na yo. Il faut qu'on assume mais manika wangani hein. Manika lobi ke fali o azo lobela. Ya bango na Cindy na bango. Atanga isika Cindy, atanga isikomba Cindy mboka te, fali peso ki nani te. Eza ya bango. Na manika na fali na Cindy na e oyo ba yeba na te mais a olobela na télé. Bomoni et ça triste. Moi, pour avoir maniqué, je suis maniqué, pour la carrière, il y a prince, na rovanda. Na rovanda, na ndaku, na tiki ma polémique, na soutenir moi en angai. Bat misus, ba oba en rozo prince, ba oba en pour la maniqué, ba oba en soutenir prince, mais prince, aza, moi na oyoyo, aza respect, aye ba ki toko, a osse nga za ba soutien bien le prince au moni wana. Vodafone va s'aller qu'un coca à boy. Batoso banga manike manike a kozonga sima bandeko. Bandeko, totika polémique. Totika polémique. Totika koloba makambu ya muntu oyo. Oyebike, kwa asime na ngwangote. Mwantika wangani hein. Abo kwa asime. Eza yi Cindy le kerte, bandeko. Tozo ma yele, merci. Manike, ba nani oba zo liya mbongi bele ya mette Gims. Na ya daju ba mama na bango donc manike banda na yona ndako tika no polemiki suteni mwana yo prince aibo yemba azan ape na karriere mulayi liboso na ye suteni mwana yo tika mba polemiki wana manike suteni mwana prince aza mwa mo respect